Alors euh, euh, discussion wana ntango ebandi, agéraki te. Lem so akanisi nga so atuni nga bongo na kobanga. Oh, toi tu me sais comme non, moi je fais mon travail, ok, je te permets pas de me parler comme ça. Et azwi neti mai asopela nga nde natindikaki ye. Donc nakole natindiki ye, ouais, natindiki ye parce que aza moto na opermettre ete ka qualifier nga de salope. Bedrik Okabo, moi j'ai étudié et je respecte les femmes. Nalobaka même basi oyo bazosala bordel na nzela, baza na baraison na bango. Voilà. Le problème ezali ke Virginie Manganga aza professionnel ya média, mosala na ye ezali journalisme, aza journaliste. Donc moto mosusu nde aa déjà na baidée ya mabe envers bato oyo bakumisaka batalent. Plus yo obetaka, osalaka bourse, mais obundi na Virginie, Virginie avimbi te. Ah. Katindiki yo. Mais il okwei. paraîtrait- Ferre Gola domine na ndenge actualité ya média en ligne, ezosuwa madame wana. Et so madame nene. Oh, madame abundi na Virginie obi, eza triste, eh? Eza triste. Mama bongo ekolekanaka libanda mboka te nde bato baprétendaka aza artiste ya monene, danser ya monene, ndenge abinaka makasi bongo, bakokongelaka koswanaka swanaka swanaka te libanda bongo, eza kitoko te. Tout ça que je dois dire à Virginie Manganga, écoutez-moi très bien, parce que tu as cité mon nom là-bas dans tes cochonneries. Ok? Depuis que les Congolais qui sont là, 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 les warriors, banda bino boyeba, Virginie Manganga, d'abord mona Virginie Manganga tala na Pullman. Donc, kaka tango biso to bandaki depuis ba stade na biso to continuer tourner africain, ti toya kosukisa yango na Abidjan awa nde ya ye bokomona te ke bososola ti. Est-ce nde toza boye? Ma Virginie Manganga mokolo lokola ye mpo asala voyage na ye, mpo biso toyebisa ye kosala voyage te mpo kuna bato baza. Mais- Moni neti ye Ezalaki neti- omoni neti ye moto azalaka nde na mayele te. Moto alekisi vie na ye na balabala, bayebisa mnono azalaka kadogo, azwa ntango otanga wa. Tosone en logique, moto abiki nazala kadogo, nauta na musée de peuple na zamba. Et on a logique. Siko atanga na zamba, mpo na zamba baekole ezalaka te na baban. Mais tozalaka mpe na bato bafingaka Ferre na ngambo wana te. Yebisaka moto wa Manike akotelema na moto nini ya Ferre aza facile ya kobeta ye, mponga amonaka Manike lokwa cadavre embaumé mais ambulante. Virginie Manganga afandi na nani? Amadou Djabi. Azalaki police politaire ya banani? Ya Wenge. Azalaki ya Ferre te. Eh. Eh, merci. Réponse yango wana te, mpo soki mutu bakokole problème, seki fo bakole bana Wenge mpo Amadou Kopa bana Wenge. Wenge déjà projet dynastie ekopanzana. Koma ezali projet ya Ferre Gola, bato fo bayeba yango, eza groupe te, eza le marquis te. Déjà bato bayebi ke Bill au départ azalaka mal intentionné na mambo ebele. Tu Ferre asalaka, bayebi moto apanza le marquis na Kinshasa, batikela ye contrat scole na bulu kaka Ferre bamambati. En plus eza album ya Ferre, okoki koimpose Ferre komba motu te, parce que Ferre bazala ancien chef d'orchestre ya Wenge Musica Maison Mère, eza kaka obligé baboka Ferre na balbum ya Maison Mère te. Azalaka ancien chef te, en plus cofondateur, petit ya vie na ye. Ferre na Wera baza na problème te. Intention ya Bill eza ya kotya Ferre na Wera na problème. Dynastie. Ezalaka nini? Ezalaka nini ojise? Ah, Martin, nayebaka sens nango te. Ezalaka nini? Naoka kaka dynastie, ndinga na bi dynastie oyo ya mamu national, dynastie moto ashesili. Role ezalaka Jesaka aza même na problème ya brosse à dents na Pepsodent, moto ala problème ya lipapa. Animateur à 55 ans. Etalaka ye mo aza photocopie ya bigi, etalaka bien, etalaka eloko esoki ngai ye abi bake tingale na bima na bima na image ya Bill. Légende, album ya kitoko. Pourquoi via alandi biso, ateki na plateforme streaming. Légende déjà, vie okocompare Kofi te wana légende. Donc mpo na ngai, balle de match suka na album. Balle de match suka. Bato banda kozela yango mpe ezotekama. Namoni zebuka 1 million formol 7, eza bapropos na ngai. 7 erreur grave, faux chanteur, monotonie, plagiat, bakopie Ferre, album ezotekama te. Mpona yo, meilleur stade de martyr ezalaki meilleur stade? Ata moko eza te. Pardon. À nous suivre sur Congo Mokili, l'heure de l'actualité par rapport aussi à l'actualité Ibrahim Abdi, mwana ya kolo lopango. Kaka nene yebisaka bino, makambo kobeta eza ebele. Ngai na bino toévoluaka ici na ville province ya Kinshasa, wapi place masolo surtout ya chronique musicale evanda na kati ya RDC. Lelo toza bongo na plaisir ya koyamba bongo Gouve le Gaulois, soda ya mbodi oyo ya mesana kozala na biso de temps en temps. Tozwaki l'année prochaine, mais depuis tokoti 2023 tozwi ye te, mais par rapport à l'actualité esengi tozwa ye. Mais avant de commencer cette émission, Arnaud derrière la caméra, la grande équipe de Congo Mokili, Anel Kabafosset, M. Sims Esele, Master tout évoluera na bango au sein de cette entreprise. Merci du côté de Brazzaville, honorable Gaëtan Kodia, l'honorable Rémi Ayayo, sans oublier Gladys Lutete, sœur moko ya bien na ngambo ya Braza. Gladys Lutete na bosanaka te. Gladys Lutete na koki kobosana te. Oza ebele, boza ebele, boza kotala biso. Merci encore une fois na bato nyonso tu bapesa biso confiance mpe opportunité ya koaider biso depuis 2022, baocontinue toujours koaider biso jusqu'aujourd'hui. Un grand merci na ye Ade Mwimba, un grand merci na docteur Jackson Lubanga. Boza ebele, boza ebele. Balobi kala te masolo ya bacar oyo oza na kino evoluaka libanda ya mboka, makambo ya bacar kala te naopesa bino référence ya place bobanda kozwa bavoiture, bosanga bacourse na bino na journée ezaka na 50 $. Naopesa bino précision kaka na kati ya émission oyo. Na recevoir Gouve le Gaulois parce que du côté de Dynastie, le Jet Set, mwa mbilinga mbilinga, bandeko baoloba mwa trop. Maintenant Gouve, tomeka mpe kosolola. Et puis notre concert, Virginie Manganga oyo boyebi, auti kozwa mwa problème na artiste moko ya monene na mboka na biso na nkombo ya artiste, l'artiste Fally Ipupa, oyo bazwani mwa baproblème. Toyoki mpe mwa baintervenant ya bandeko mosusu, notamment Yorobo oyo azalaki bongo na lieu ya événement. Ye mpe aexplikaki mpe mwa aexplikaki biso par rapport ya événement ndenge elekanaki. Et puis notre concert mpe aexplikaki biso. Mais Gouve le Gaulois aomeka un peu éclaircir biso tout ce qui s'est passé, parce que ye akabongo litoi ya le padre mokonzi aki. Déjà j'ai dit, Gouve le Gaulois, merveille na yo. Merci pareillement, Ibrahim. Napesi ba meilleurs vœux na ngai na baabonné ya Congo Mokili. Napesi na patron ya bango bameilleurs vœux, bambote ado yure. Napesi bato baza vraiment disséminé partout dans le monde, nayebi ke baotala ngai. Napesi mbote na DG Blaise Polo, napesi mbote na ye Pichu Botoko, na okobosaka te Yani Kainga Nkale aya kotala gouvernement. Napesi mbote na mama Odete, mama ministre. Napesi mbote na la tete, napesi mbote aya kotala ngai la douce. Nakoki kobosanaka te kopesaka mbote mingi na ya Edo Mozamba la intouchable. Napesi ye mbote ya kotala gouvernement. Napesi mbote bagola bozali ebe Jani Sita Nconga Putu Banga Muchuri, le gourou du temple. Napesi ye mbote aya kotala gouvernement. Nakoki kobosanaka te kopesaka Ladi Mfumu Ndereki ya Alost. Napesi mbote bongo na Yannick Ndulu, le déclamant mystérieux. Nabosani te kopesa mbote na Arma Centreville, koko Liège Malobo, mboka yo. Gouve, boni santé ya le padre na santé na yo moko? Nga déjà dans les bons. Nzambe azobatela souffle de vie, donc ya ofele, tozorendre toujours Nzambe grâce. Ça va vraiment, le padre aza kose comporter en merveille, aza bien, aza en cheval entre baclip na studio, mpo aza déterminé ke album na biso ebima le 14 février, jour ya Saint Valentin. Bongo akontinue makambo mosusu yango moni, aza en cheval, studio na baclip. Mais rendez-vous historique oyo bato tu bayebi, Pentecôte de la musique congolaise, bongo na ngomba ya Golgota le 24 juin, côté le padre kokufaka de meyibi. Pardon? Tokokufa na de meyibi le 24 juin na martyr, mais tokokende na moyibi moko na paradis. De miyibi na, il faut expliquer bato. Bato batala biso, baluka demi, baluka moyibi oyo tokende na paradis. Donc stade martyr ekoma Golgota, kote Nzambe akozala crucifié mpona masumu ya miziki. Ekozwa lelo likangolami, ekozwa lisiko. Donc mpona biso, le padre aza na ye dans les bons, hein, tout est dans les bons. Tout est dans les bons. Gouve le Gaulois, à quand nde outi oyebisa biso tozwa deuxième vol ya l'album Dynastie oyo eza bongo na mwa baproblème? Et toyebi te soki le problème continue toujours, baproblème eza kocontinue toujours, parce que Bill de sa part aza koréclame. Faut tobanda kaka na ye mbala moko, parce que aza koréclame. Oyebi ke place bato ebele basangani, Nzambe azalaka. Mais soki tokomi place bato ebele bazali, boyokana eza lisusu te, ça veut dire que Nzambe aza lisusu wana te. Yo oyebi makambo naza koloba. Qu'est-ce qui dérange à Bill Clinton, Monseigneur Dangwe, ya kose retirer en plein finissage ya album Dynastie oyo eza bongo vol 2? Même na Bible, to otanga Bible, to otala film ya Yesu, ana otambola na 12 apôtres, mais omona moto atekaki ezalaki Judas, azalaki caissier. Même na Bible, na film ya Yesu, omona Yesu alobi oyo eza ya Kaisala, bapesa ya Kaisala. Déjà projet Dynastie ekopanzana koma ezali projet ya Ferre Gola. Bato faut bayeba bango, eza groupe te, eza le marquis te. Donc eza Ferre Gola pense ya kobenga certaines collègues na ye baya kotya musique ya Congo poids. Et surtout basangani te mpo banuire danseuse moko boalaka na Congo. Bachanteur lokwa bafei bakosangana mpo bakende kobundisa danser comment? Déjà bato bayebi ke Bill au départ azalaka mal intentionné na makambo ebele. Tu Ferre asalaka, bautaka baya kosala promotion le marquis, bato tu bayebi. Baleka même na plateau ya Francis Kakonde. Ayebi daka ya osala na ye promotion te, eza longo azwi contrat Skol, mais aosalaki malin ya kolobaki aza na le marquis. Bayebi moto apanza le marquis na Kinshasa. Batikela ye contrat Skol na bulu kaka Ferre bamambati. Mais Nzambe lelo oyo aeleva Ferre 100 fois ke ye Ferre stable ya kosakana te sur tous les plans. Sur le plan ya musique, sur le plan social, Ferre Gola aza stable ya kosakana te. Bill déjà azalaka na ba idée machiavélique oyo atambolaka nango envers ba projet ya Ferre. Toyebaka te soki Ferre azala ye nini. Mais et pourtant na motema malamu oyo Ferre azalaka nango, omona ke bobebanaka à l'époque moko boye. Mais les padres, en fait, Ferre so bato bacomprendre grandeur esprit ya Ferre na Congo, bato faut bacomprendre ke a vraiment papa social. A motema monene ape motema malamu. Ferre Gola azala victime kaka ya kobundisa ye, me ye na abundisa motu te. So otali Ferre banda banda babundisa ye kaka mpona talent na ye, babundisa ye kaka mpona kimotema malamu na ye. Projet dynastie kopanzana koma géniteur nango eza Ferre Gola. Ferre Gola asangisaki bato tutu tu ya dynastie batombola musique ya Congo ekende liboso. Mais toye komona ba Judas, toye koye komona bato ya haine, toye koye komona bato ya baegri. Koma fetina projet oyo babengi yo, bapesi yo mbongo mpe na badédicace babi kolia mbongo, mais ozolobake basangisaki bino mpo baexploite bino. Yo so omona na featuring baexploite moto, tosolola ndenge pembe. Eza featuring, eza collaboration. Ntango Ferre ayembaka nzembo ya mama na biso oyo abenga Ferre na album ya Ferre, mpe Ferre apesaka Ferre eloko te, mais Ferre abimisaka bambongo na ye, aexploitaka Ferre. Molambi eza Ferre, bazela to biloko ekobela Ferre nda servir bato. Yo koya na désordre te na projet ya moto, ça ne se fait pas. Ozo comprendre? Eza projet ya Ferre, ekozala jamais ya désordre, ekozala jamais ya kobeba. Le problème eza ke déjà to détecte virus moko, ye moko amilongwe. Mais cause wana plus Gouv le Gaulois, il faut un peu éclaircir. Cause ezaka ya jalousie. Jalousie, pourquoi lui là aussi c'est c'est par rapport à ba propos nazolo ba non parce que boza ko empêcher ya bwaka papa o bino nyo surtout bobime pa na Werrason na kati ya cri mwana liboso mwana mibale tout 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 machin et il fallait le nom de Werrason ezala wana mais on dirait c'est le on a fait Gola baza ko empêcher ya tchako mwana soit disant oyo eza orchestre Werrason te. Alors pourquoi ba ba propos ya bongo? Na oposo question moko otangi nanga albanda bila banda babeta banzembo na ye na baalbum na ye, abwaka Wera na nzembo nini ti lelo abimisa album moko stress 13 titre eza te, eza kaka bambwakela te. Umona te azwa papi le prince atie vraiment boye oyo eza elilingi ya tata na ngai, me bato balobela yango te, me bato bayaki kolobela kaka vie jaloux. Tofanda na abenga Wera mosenzi na nango yebi teke Wera azalaka de la pente na ayaka nango tosolola mpe makambo mosusu pembe. À l'époque kutu Ferre vilipande acharnement ya kosakana te mpona konui via Ferre, mais premier album ça c'est interdit. Soki nakosi botuna ya ngiama ye nda tinda Ferre aboka Ferre Wera na studio toye na boîte noire bobengelanga Wera nzambe nanga mwana 13 ans na nzembo ya fonctionnaire mpe na album yango alobi ke tobwaki Wera te, me na maquette oyo bato baza nango mona abwaki mwana liboso akoma na ye le padre na suka biso nyonso bana ya ngiama bakati yango te. Ezalaki studio Ferre moto afutaka balongo nango kote nini. En plus eza album ya Ferre, okoki koimpose Ferre komba motu te, eza par demande. Non mais Gouv eza ancien patron ya Ferre. Kasi Ferre bazala ancien chef d'orchestre ya Wenge Musica Maison Mère, eza kaka obligé baboka Ferre pa na bato ba Maison Mère te, azalaka ancien chef te, en plus cofondateur petit ya vie na ye. Ferre na Wera baza na problème te. Intention ya bile eza ya kotya Ferre na Wera na problème au moment où ayebi ke Wera na Ferre baza na problème te, mpo ye moko auti osala dernière sortie médiatique na ye avant ya kofinga Ferre, avant ya komanke Ferre barespect. Plus Ferre aza masa bile te sur le plan ya âge, Ferre aza mokolo oyo mon frère te, collègue na oyo ya mosala, me ya na yo na ndenge ya âge, même na ndenge ya bulo mbiyaka mpo bokuta ye auti kobima récemment awa na bachaîne na bino, alobi ka travailla na maison mère, bafuta na eloko ta bénéfice na eloko ta sacrifie vie na ye, bafuta na monnaie de singe. Bobosani yango pas même 2 mois. Sikoyo Wera Ferre asali ni sorti mpona koya koclashe vie na ye, mais yo olingo tya Wera babebana na Ferre. Intention na yo eza nini? Élément intentionnel na ye ya liboso eza nini? Donc ozomonaka moto aza na bamauvaise intention envers déjà Ferre, aza na bamauvaise intention envers dynastie. Yango mpo tolobaka dynastie Ferre Gola eza projet ya Ferre. Dynastie ekoki kopanzana te mpo tokoremplace très facile na maison mère, baremplace facilement. Balongwa boye, bakosala bo miracle oto ya nyama ya bo alerte général, fongola mofinuku, bakoko balamuka. Nani wana? Mazoko mazoko me kalala mbwe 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 kalala. Alongwa te, alongwa te. Alongwaka. Tanga mpona koloba na yo, sur le plan ya ténacité na talent, je préfère Sele oyo abwaka na 6 animateur na maison mère, babeta bango. Yabwaka na animateur moko, Sele yo. Mais à l'époque azalaka enfant gâté, baotya ye po ya kosanga te. Pafe na biso, le roi de la forêt, azoboka bakiki nyonso to mazanga kifar, mais Sele azoboka baka ndambu ndambu, abeta koi ndeko ekanga. Mais so bamino oluka bakabilo, bana koluka ya moko moko, kifar eza te. Mais Sele wabwaka na 5 animateurs, brigade lobeso, kene kene, roi David, baprince d'Angola. Nayebisa bango ka ye mwana, soki olingi kozwa kiti kikala mpata, double pas tete keba bababa olia yo trois points. Donc mpona koloba projet dynastie, déjà Ferre 1, ntango abimisaki générique ya liboso, en plus Nzambe aza mayele, a malamu. Soki tobimisaki dynastie oyo ya bango, ndenge dynastie volume 1 emérité plus que disque d'or, balinga balobaka bango moto bapesako Ferre mpe bango baye kotya Ferre poids, amérité eloko wana. Na pensée ya Yesu, na pensée ya mwana Nzambe oyo ya miziki, boferaka ndoi ya Yesu, abimisi dynastie volume 1, emérité oyo emérité. Bagola basombi yango d'ici là, après le 14 février, so dynastie volume 2 ebimi, bato bakodécouvrir eloko Ferre amérita ya danger ya kosaka te. Po jusqu'à maintenant bagola bazosombe kaka. Ntango dynastie volume 2 koya, esombeli wana, tokoleka liso eloko tozwi. Dynastie volume 2, on travaille, on a bamastane oyo ezobima. Totravaille yango na bacollègue na ye ya musique ya Congo, mpo omona na kati toza na vie mélange. Omona na kati toza na Soleil Wanga, na kati okomona Finite. Finite eleki sende, tala déplique ayembaki. Donc bato ebele, en fait projet ya Ferre ezali ya koréunir babon na bagrand chanteur tout autour ya projet wana, mpona kotya musique ya Congo. Po musique ya Congo, bayebi wana rumba, bayebi wana danse te. Donc bamusicien bongo ya talent bongo bakesangana kaka mpona koya kobundisa danser oyo alobaki tosanganaki mpo toya kotake moto, non. Qui sera le remplaçant de Bill Clinton na niveau ya dynastie? Baza ebele. Baroi David bazali, toza na ba toza na ba quand même l'orchestre biso, tokozwa mpe badupidi, tokozwa bablaise créateur, tokozwa bamwana Congo. Baloba baloba na nsango e kini oyo babetaka wana mwana Congo te, boze boza est-ce baopese baopese te, ebeta to ebeta te. Ye moko Ferre kwa tofandi ya kaka bizorbi bomba nde swaka ye, nakobengela yo edingwe aya kosukisa yo. So tala challenge ya bizorbi nde ye moko le padre na capacité ya koyemba mpe ya kobwaka mpona sens interdit. Ye moko abwaka likambo koka mwana autoroute, bakoti nzela mabe, batunaki te na shetani kola, bayebaki te eza nde sens interdit. Ebeta to ebeta te, ayemba, abwaka ye moko. To babaka Ferre aza nyama, aza nyama papa, aza na talent énorme. Na baka na quand le talent est réel, le succès est éternel. Voilà, c'était là Gouv le Gaulois, mwana ya bagaulois oyo abundelaka toujours bagaulois. Toza na ye, toza koévoluer toujours na ye par rapport à différentes actualités. On ezalaki bongo baactualité edominaki bongo la semaine. Et aujourd'hui, notre sœur, notre consoeur Virginie Manganga, oyo azalaka proche ya artiste Ferre Gola. Azalaka proche ya baartiste presque. Non, mais le genre bato baotala biso bayebi bien mingi mingi Virginie Manga, parce que ya batendance lelo na monde na biso ya chronique musicale, tokobomba lisusu te, ya des bajournaliste oyo bazalaka toujours branché na oyo, ya des bajournaliste oyo batraînaka toujours na oyo. Na kati yo te. Tokokende yango. Journaliste aza motu lokola nga na yo, akokozala mpe na tendance. Oyebi, à l'époque, vie moko Lukuku Sampo. Lukuku Sampo, voilà. Luambo, mais anaki kokumisa Tabu Ley mpo na talent ya Tabu Ley. Abandaki koséparer bango te sur le plan ya musique. Yabike nga nde na boye nanaka moto alombo, mais soki asala interview, azotia Lutumba nani vie nazo Tabu Ley à l'aise. À l'aise, voilà. Donc journaliste akozala na tendance, ezalaka nango mabe te. Yo kasi mama mimi azalaka na tendance te, azalaka tendance awenge. Mais alakisaka yango. Alakisaka yango boye te na plateau, ayambaka bato nyonso tout. Le problème ezali ke Virginie Manganga aza professionnel ya média, mosala na ye ezali journalisme, aza journaliste. Donc moto mosusu nde aa déjà na baidée ya mabe envers bato oyo bakumisaka batalent. Tokende mosika te na kati yo te. Mais tozalaka mpe na bato bafingaka Ferre na ngambo wana te. Yebisaka moto oyo Manike akotelema na moto nini ya Ferre, aza facile akobeta ye. Mponga amonaka Manike lokwa cadavre embaumé mais ambulante, okosimbeli wapi? Mais ntango afingaka Ferre butu na moi, azwa na bavoice ya lokuta, azosala makambo moko boye monté à toute pièce pour nuire image ya Ferre to image ya Dynastie. Bayebisela biso coffret ya Dynastie oyo Ferre ateka CD eza te. Oyo Ferre ateka CD ya Dynastie ebimisi mamo hérésie. Ferre ateka album digital na baplateforme streaming, azalaka na CD te. Babengana bato bango basaka baje Ferre ateka album na CD car eloko wana bazowelela. Oza agité ya nini? Agitation ya nini? Bayebiso Ferre azwi disque d'or, amérité plus que disque d'or. Donc mpona kolobaki na bato oyo mpe basalaka mpona koya koternir image ya Ferre na ndenge mabe, tunelaka motu nini eza menace bango, bakutana mpe na bavoyage, eza image ya kozala faible d'esprit. Non, mais eza Oyebi pourquoi? Mais eza nango mpe normal, mwasi abunda moninga. Bajournaliste, mwasi abunda moninga nini? Mwasi apisi, obetaka, osalaka bourse, mais obundi na Virginie, Virginie avimbi te. Ah. Katindiki yo. Mais il okwei. paraîtrait, Gouv Gola, tozonga nanu question na nga esili bien te. Bozoyiba esaki te mpona Journaliste. boyibi ye na telefone, boza miyibi. Journaliste proche ya artiste Ferre Gola akendaki koluka nini na Côte d'Ivoire? Est ce que nde toza boye, maa Virginie Manganga mokolo lokola ye mpo asala voyage na ye, mpo biso toyebisa ye kosala voyage te mpo kuna bato baza? Mais il paraîtrait ezalaki coup moko préparé. Coup neti nini préparé? Oyo bagaulois bayebi, parce que Yorobo, j'ai suivi Yorobo, alobi yango, alobi ezalaki coup moko nde eza Omoni neti ye ezalaki neti omoni neti ye moto azalaka nde na mayele te. Moto alekisi vie na ye na balabala, bayebisa bino ndenge azalaka kadogo, azwa ntango otanga wapi? Tosone logique, moto abiki nazala kadogo, nauta na musée de pete na zamba. Yango na logique. Siko atanga na zamba, mpo na zamba baekole ezalaka te na baban. Moto oyo déjà na motu, déjà eloko eya te, ayaka koloba mambo azo bazokota azalaki wana ntango nani, mama Virginie Manganga alobi abi bien ke atie témoin mpo ayebaki makambo eleka na bango, bato bayaki bamenace ye. Non, mais Yorobo azalaki wana ndenge Ye moto azoka bengi, moto azwaki telefone matino Mais- likolo. Ah non, mais nga na opose oka question moko. Virginie Manganga, comment kokende kotake l'artiste monene En international fait, Fally Ipupa? bino bolinga bokomisa lokola Bozalaki- Virginie zela mère Virginie. Bozalaki, même si bozalaki logé hôtel moko, même si okutanaki na le producteur Amadou Djabi, ainvitaki yo okende olia, c'est ça non? Ezalaki okende kolia na déjeuner, na déjeuner nde ekomi non, l'artiste Fally aattaqué. Mais na même vidéo ya téléphone, moto azwa kofilme, tokoloba nani? Parce que y avait quelqu'un qui filmait, azofilme Fally Ipupa ndenge azokende kose servir. Virginie Manganga azalaki na table na ye. Alors tokoloba nani moto ando filme siko Fally? Nakoloba na ngai. Ouais. En fait, faut comprendre eloko moko: Ferre Gola domine, azodomine sur le plan ya actualité na média en ligne to mpe na baactualité. Oui, c'est Ferre Gola qui domine bizorbi. Ebo na Côte d'Ivoire, bo na Côte Ezalaka d'Ivoire, dossier na Côte d'Ivoire bino te bato- nyonso inaperçu. Te, même na Côte d'Ivoire babi bino te. Babi Wana Fally yo na place. Eloko te. Biso okende kobeta na Côte d'Ivoire sans marketing bao basalelaka bango, mais Ferre abeta Sofitel hôtel plein. Touti yango liso après prison, omoni nde lepate azodéfendre thèse ya rumba congolaise te, bato bafandi. Mais tozonga na mama Ferre ake na Virginie. Côte d'Ivoire, bato bakotaka mpo ya nini? Bakaki koyoka la bonne musique, bakaki kotala swede swede te, moto akobina te. Yokanga nazonga, Ferre Gola domine na ndenge actualité ya média ligne, ezosuwa madame wana. Eso madame nani? Oh, madame abundi na Virginie, ezosuwa ye. Ferre Gola detie. Eso Fally Ipupa. Nga na bimba dame ezokende nga makambo bakombo, nga na bonanga kotanga bakombo ya bato. Ah, c'est bon, eso madame. Moninga na mobali, moninga na mwasi abunda moninga na mwasi, c'est tout à fait normal. Babunda na moninga ni Eza normal, eza bongo. La plupart. Sikoyo ezosuwa ye. Il faut créer l'actualité tout autour ya kombo na ye. So ako créer l'actualité même ata na pa mère Virginie, ata songa nazalaki wana, créer l'actualité. Mère Virginie Manganga, Sofitel hôtel eza ya moto te. Aexplique bien, ya fandi azomela, moto afandaki pembeni na koza azofilme na ye. Nde ezalaka, bato baosala basnap, baofilme na ye restaurant ndenge ezalaka, okoyeba te moto azolekana, moto abimi azolekana, ecoïncide na moto azofilme apa kati na ye. Ye afandi, bazolia, aexplique bien, ye nde moto alongoli makolo na ye, aye kofinga ye pite. Eza comportement ya bien. Oyebi eloko so esalami yaka na entourage ya Ferre. Ferre mal entouré, eza déjà deux fois. Bavoyou. Oyo déjà bamenace. Baillettré. Bamenace, bamenaka diamba, soko bamenaka nini, mpo bango basalaka eleka ta na diamba te. Te so ozalaka mpasi atonga yango, esalaka bango baréagir, makambo baréagisaka bongo. Mpo nga na komprenaka te, bino bolobi ke boza na entourage ya bien, kaka bino bobundaka, kaka bino bozwaka bamise en demeure na bino, bokoki kotia yango na bapage officielle ya makambo. Kaka bafanatique bafingaka bana soi disant artiste na bango, eza comportement mabe. Eza babiloko ya boye yango nde bino fo bodénoncer yango. Soki ezalaki Ferre lelo, tonga tolala te. Bango batraite Ferre na tous les kombo. Talaka dossier judiciaire afe, tikala loba dossier judiciaire affaire, bato bayebaka yango te. Mais ta nde babimisa oyo eye na gauche, eye na droite, ta nde tofina yango elekana na kimia. Biso mona gola kofinga mwana Ferre. Mais sœur na biso Nana Boduga, makambo sœur na biso Virginie Manganga asali, c'est vrai que baka ezalaka, toyebi yango, akosala makambo oyo Virginie Manganga asali te, kokende kotouche artiste Ferre Gola. Te, ozo comprendre te. Virginie Manganga alobi clair. Nana Ye sœur na moko biso Nana Virginie Manganga ye moko alobi Boduga, eloko Nana moko boye. Boduga akosala Yoka makambo Virginie wana te. Manganga ye moko alobi, ah, aza mutuka lokola yo. Ntango ayaka kotake baartiste, eza na makambo asalaka De la yango bi wana. concert na biso. Bango nyonso bato ya haine, baduka na otangi wana kotanga te, ba baprofessionnel ya média te. Bango tu bapesa tendance, bakenda nango na ndenge ya mabe. Bon, tokei Okoki na kopesa concert na tendance, biso mais Gisèle otikala mpe Fouy. juste. Bon, nakende ti basœur na biso Gisèle Bango Fouy. nyonso eloko moko. Ah. Yo bosani Ferre na prison, baémission oyo Gisèle Fou asala, namoni, j'étais étonné. Omoni na conférence de presse abaka o j'ai des larmes aux yeux, namoni Ferre en face de moi. Quelle hypocrisie! On connaît déjà bato balingaka Ferre te na bato balingaka Ferre, même na média, même na musique. Mais Virginie sikoyo akoma nde ya bino. Akoma ya Ya bamusicien congolais nyonso oyo baza vrai mais vie na bato ye. baotala biso bayebi. Soki bakoma ya bagolo, eza mabe te. Azodéfendre Ferre mpo bavaleur culturelle eza na nzoto ya Ferre. Azodéfendre chanteur oyo azotombola bendele ya mboka. Virginie abibe afandaki, baye kolukele makambo epa mwana mwasi. Complot préparé par des Gaulois. Complot préparé pour faire quoi? Pour nuire l'artiste Fally Ipupa. Par pour rapport à humilier quoi? l'artiste. Ferre aza kuna te. Par Ferre rapport aza na France. Par rapport à ba exploit ozosala na Quel exploit? Ba stade de Martyr. So bato bakufi na Martyr des exploits? Badisque. Bato basala mawa nyonso mpe nango exploit. Mawa nini ozoloba wana? Bato ti sikoyo na bakunda, bato bakufa na bastade te. Ngai te, ministre ya intérieur, bato bakufa 11, yango eza exploit? C'est la honte. Mais c'est- Eza mawa, mawa nini ozoloba wana? Tala, omoni na musique ya Congo, Google Gaulois. omoni na musique ya Congo, réellement l'artiste oyo asalaka fierté sans koforcer, sans base, c'est Ferre Gola. Bato ebele baza na influence médiatique, mais basalaka na bango eloko te. En fait, bango balukaka base, asa eloko moko boye econtre eloko ya moninga na base, mais na musique te. Mais Ferre Gola ayaka azwi musique na ye atie. Ntangi nanga album nini banda Ferre abimisa Dynastie, album ya koégaler Dynastie sur le plan ya chant, sur le plan ya texte, sur le plan ya nini, ya thématique, sur le plan même ya vente. Bazokanga na baartiste mosusu kuna, bakenda kosala bafraude ya stream, basombaka bastream ya lokuta. Yango mona artiste akenda koliquider disque d'or ye moko mpo bafanatike basomba ye te. Wana eza exploit? C'est la honte. Oui, bokokumisaka bahonte bongo te. Moto ake kobunda na motu, bo bake o bake kosala complot moko boye. Yo nde moto déplace, oye kotuna motu likambo pourquoi. Mpe likambo oyo ezalaki teke bafandaki baosala complot te. Yo oyo kotuna motu likambo ndenge nini? Yo kritika nga na internet, ayaki korépondre, obali na kofinga motu au moment oyo ozobosanaka, oza mpe na bambwa na yo bafingelako Ferre. Eza complot te, eza agitation ya kozala mwana mwasi. Moto ayesa moi moko kiduka kisema, bato basala yango ezaka banani? Tosolola po eza pe eza pembe papa obi baba. Gouve le Gaulois, oh, toza continuer toujours na ye, mais tokomi pratiquement à la fin de cette émission, Gouve le Gaulois. Mais sikoyo nana sœur na biso nakende mpe bakende kosamba na l'artiste Fally, est ce que okozala na ba Là, il a tout expliqué. Ntango bakei, batuni bango no kuna, bango bafingaka, benga na mboka na biso. Obi eza triste, eh. Eza triste, mama. Bongo ekolekanaka libanda mboka te nde bato baprétendaka aza artiste ya monene, danser ya monene, ndenge abinaka makasi bongo, bakokongelaka koswanaka swanaka swanaka te libanda bongo. Eza kitoko te, et surtout ke na ndenge age Manganga, je pense pas kozala sœur na ye. Nayebi te soki aza ya Manganga to Manganga aza, surtout baza ba age moko. Bacongolais libanda, quelque soit problème eza ndeni, bokobunda te. Apesi otelemi oyo koluka motu yo moko makambo. Mais il paraîtrait bakangaki Manganga. Bakangaki Manganga te. Mais l'artiste Bino bafe tozalaka, tolaka na langage, tozalaka na bainterpellaki. Bon, tozalaka bainterpellation. Eza interpellation et non arrestation. Ntango bamoni bozobunda, mwana mwasi azobunda na moninga nde mwana mwasi. Mais pourquoi on n'a pas interpellé aussi l'artiste? Bakendaki bango mibale, Manganga bake bango mibale, batuni bango kote bake koatanga bango. Mais yorobo Boweleli nini te? Kolanda, kolanda hérésie wana te. Yango nalobi te. Kolanda hérésie wana te. Moto azalaki kuna azalaki mère Manganga. Apesi tokolandi explication mère Manganga sans agitation, sans mona azobégayer. Azobégayer te. Kasi voilà pourquoi bato bazotraiter déjà banani, comment, bapropos na ye eza ya lokuta. Yango sikoyo omoni moto obi so tokende na la police, obandi kaka kobégayer, bacomprendre koza moto lokuta. Mais moto azoloba, ebima ye, ezokende, donc okendeke. Moto azoloba sans aluka eloko, donc aza koexpliquer ndenge ezalaki. Mpe il a regretté na manière oyo atindikaki moninga ne mwasi abinde na tindikaki, esalaki nga bien te. Yango tomituni, basaki ya baborso to babetaka yango ezakendaka wapi? Manganga vimbi te, Manganga vimbi te. Yango omoni. Mais na niveau mpe ya Manganga mpe okoki mpe kosimba l'artiste. Po yo moto yokobanda ntango ofinga motu pite, ofinga motu ndumba, eza injure publique. Aza na, je pense, mama Manganga aza na mwasi, aza na mobali na bana. Alors yo osenga Virginie Manganga nini soki otala émission oyo? Est ce que Virginie Manganga naki na ko poursuivre l'artiste Fally Ipupa? En fait, nga nayebi na ngai te, otanga bakoma baartiste wana, nga na otinga nanga kotanga te, nga na obeta lisolo ya bana basi. Non. Nga soki nalobi boye, eza bapropos na nga. Nga nabi mwana mwasi otangela ngo baartiste awa te. Nga nalobi boye, mpo na ngai eza dossier oyo esili kuna, esila kaka kuna. Mais soni nde elakisami na moto aye komenacer Virginie Manganga. Bien yango ezaki Virginie moto ake komenacer te. Malamu nango ezaki baye kobanda Virginie mpe kozwa courage, kolinga kozwa vere, otombola, obwakela mwana mwasi mai, ata yo moko, eza na sens te. Toyebi baartiste ebele bafingaka bango na bandenge ebele, mais il faut avoir maîtrise, eza important na vie. Moni Ferre maîtrise, bafingaka epa bato tu, otikala omona ye na babêtise apampamba wana te. Premièrement, il se respecte. Otaki témoignage ya nani, ya Noela Madinga, la première fois azalaki na ndako ya Ferre, il a compris que Ferre azalaka responsable, azodirige ndako ne na miso. Mais babi banoela Ferre mwa clique ya bajournaliste. Mais Noela Madinga, ntango basalaka interview na Charlie, bokumisaka ye bwa na bango te. Mais ntango alobi bolamu affaire ekomi so ya bagaulois. Mais finalement boza bato ya ndenge nini? Moi, je ne comprends pas. Finalement baza bato ya ndenge nini? Asala interview na Charlie, babi agane ya Charlie, babetela ye maboko. Et pourtant vie nanga Charlie, il était cohérent. Charlie Prince. Cohérent, aza moto na bango, batiatia ye na bapage na bango, alobi baka malamu Ferre oyo mpe eza ya solo, akomi gaulois ya étonnant. Voilà, c'était la Gouve le Gaulois, mais Gouve le Gaulois, je sais que azongeli suku take bino kuna. Nayebisaka oyo ezalaka, Jesaka aza même na problème ya brosse à dents na Pepsodent. Moto ala problème ya lipapa. Animateur ya 55 ans, etalaka ye mo aza photocopie ya bigi, etalaka bien, etalaka eloko esoki ngai ye abi bake tingale na bima na bima na image ya Bill nga nde naza boye na kopia na nga bi. Tala niveau, tala niveau. Akotelebila. Sangisa bango nyonso, Ferre aleki bango sur tous les plans. Ok, toko retenir nini? Surtout bandeko baanalyser, bavandeli dossier ya Ferre Gola, c'est lui qui a été impliqué par rapport eza nango. Bafuteli même na billet. Eloko moko boye faut ezala important. Virginie Manganga afandi na nani? Amadou Djabi. Azalaki police politaire banani? Ya Wenge. Azalaki affaire te. Merci, réponse yango wana. Mpo soki mutu bakokole problème, seki faut bakole bana Wenge, mpo Amadou Djabi Kopa bana Wenge. Wenge. Kopa bana Wenge. Kopa bana Wenge. Kopa bana Wenge. Trahi vandi. Ah, kopa bana Wenge. Napela te lo clair na makambo wana. Ferre azalaki te, Ferre azalaki na prison na makambo ya stade Martyr. Ferre azalaki na Martyr. Naloba eloko moko, Ferre azalaka Joseph, trahi, vendu par ses propres frères, mais levé par Dieu, soutenu par bagaulois. Sikoyo boyebisanga afandaki na biso, seke mpe vie na biso, seke mpe vie na biso Amadou Djabi aza na cop bandu ya artiste wana. Eza nango na sens te, eza baéchappatoire. Bacomprendre que artiste na bango esopi ye, abimi na ye tente. Soko bakomi koluka bakola yango bato Ferre, omona bachange Wenge, bayaki na poison. Moto bayaki na poison mo aye koluka makambo. Motu oyo azalaka na poison nde akendaka koluka makambo. Jamais moto aza na poison bayaka kolukele makambo, mpo ye nde moto aza kotya te. Mais ndenge nini moto akotya bino boye koluka ye? Eza na sens te, eza nango baéchappatoire mpona koluka kocouvrir bêtise oyo eleki na Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. Voilà, je suis toujours avec Gouv le Gaulois, mais au na biso Gouv le Gaulois, l'album est venu en 2022. Ça, c'est ma avant-dernière question. L'album est venu en 2022. Album nini oyo yoki, parce que Koffi Olomide pe abwakaki l'album. Légende, album ya kitoko. Pourquoi via landi biso ateki na plateforme streaming légende déjà vie okocompare Koffi te wana. Légende, même album eza légende, ye moko mpe aza légende ya toute génération confondue. Aza parmi bavie oyo oyo aza icône. So tokomona ye, tolongola comportement, totala art, totala temps, totala na eloko oyo apiesa. Donc nga, mpo na ngai, légende déjà Dalebon, dynastie Dalebon. Papa Chéri atiala biso mpe balle de match. Dalebon alobi naoki nzembo ya Zulema, azobeta lisolo ya bwatu, bafamille bayaki kotala mobali, mais ye azoyemba ngo, araconte yango te. Mosa tike chanteur ayembi lisusu, tozalaki oyo ma famille bayaki kotala ngai, tokoki kokompane bango, ozoloba nini, yemba. Mais Zulema ayembi yango. Donc mpo na ngai, balle de match suka na album. Balle de match suka. Bato banda kozela yango mpe ezotekama. Namoni Zebuka 1 million, papa. Zebuka 1 million et quelques. Namoni mpe via concert biso na bizorbi eki koreconfirme Ferre Gola, dernier fils ya 4 x 4. Mais Gouve le Gaulois, otangeli nga bato tu babimisi badisque wana. Héritier babimisaki, okaki Mi-ange Mi-démon. Ye ezala déjà ya 2020, yobi 2022. Ah ouais, 2022 là, c'est vrai, mais atiaki mpe générique mo na 2022, tu vois. Te, nazwaki ntango otala te, mais déjà ye déjà abetaka te. Abetaka ne bien. Déjà bo boyebisanga. Tozongi sikoyo na bastade de Martyr oyo elekanaki na 2022. Mpona yo, meilleur stade de Martyr ezalaki meilleur stade? Ata moko eza te. Pardon? Ata moko eza te, mais ba leçon bato toko attirer na ba stade de martyr ezali. Ah, mais gouv, Premier stade de martyr tofandi Stade de martyr, banoko mais babeti- tika nga naloba, eza ba propos na ngai, c'est mon opinion. To na République démocratique du Congo, toute personne est libre ya penser na idée na ye. Eza ba stade de martyr oyo biso tofandi ya liboso, babi 12 11 morts. Ministre ya intérim talobi yango, 12 11 morts, eza esengo. Baparent na lelo bakoma kolela. Apis tolali boye, bato bakomi bangolo. Yo bando bando bayebi ba stade de martyr, liziba ezala kuna na kati, na kati ya stade de martyr, liziba so monango tosolo. Donc eza déjà ya raté. Deuxième, awawa nazoluka oyo ya ndeko na biso abetaki, nazoluka nayeba yango. Ndeko na biso na Oyo bien eza date. Eh, non, ezalaki 3, tolongoli Wenge. Wenge kutu déjà dans les Congo, ezalaki événement. Toke na F victime. Mamor. F victime, Fally bakoka te. Ah, na bino déjà apesi, balobi noke ministre intérieur, ngai te. Ah, ok, bo ndeko na biso Héritier, jeune frère. Yo moko oyebi suite nango. Te, mais nga nayebi suite nango, nakoloba ngo boye te na Yo télé. suite eloko yo oyebi, ozanga na posa nga naloba mpona Yo faut loba parce que yo oza invité na azala ngai. Baporte parole baya koleka, baya koloba, yaya, badefendre yango. Te, omonaki ngo ndeni par rapport à son, par rapport à Te, artiste azalaka ingénieur de son te. Eh. Comment peut artiste olobaka son na lumière? Ana bajaponais Kyoto wana. Te, mais yango nani aloba yo artiste azalaka jamais jamais ingénieur. Feke ntango abetaka, bato baba e ayembi danger naka teke faire, bato moni lumière na sort te, mpe bayaka kodefendre eloko esimbi te. Donc, Kolekana nango te, odefendre yango, bato bamoi na miso esimbi nango te. Mais bandela yango nena bana stade de martyr bakozaka te. Bazalaka te. Bayaka kodéfier stade de martyr. Bayaka o nake na rose te, bakenda e ona kufa nake etali bato bakufaka te, ona kufa okei biso nini. Bato tu babeti bazela biso na Golgotha le 24 juin, pentecôte de la rumba congolaise. Denis Lesa ozala excommunié le 24 juin. So tosisi, tokangi. Mais nalandi confrère moko alobi Tika ngai, so Yoka mpe na sisi. Tosisi tokota la promotion ya le 24 juin. Mais baoboya ndulu ebetama mpe le 24 te. Qui vivra verra te. Qui vivra Parce que tookenda verra. bamoment baélection, ça sera Qui vivra impossible. verra. Élection eza na obike. 2023, non? Eza na 2023 oyo. Eh, na Eza fin de l'année. Biso tobeta na juin. Mais Elengi ya bino concert bobeta eza na nini? juin. Biso tobeta na juin, elengi ya concert affaire ya le 23, ya le 23 juin. Obike so babika campagne électorale ebandi, donc bato ebele bakoki kosala mpe campagne électorale na kati ya concert affaire kote baye na bagrand. Donc elengi affaire po faire aza patrimoine, bapatriote tout ya Congo bakozala tout autour affaire, et surtout ke bagaulois baza déterminé ya koremplir stade wana, parce que Ferre efakita na hélicoptère, bato babule parachute. Gouv le Gaulois, bon. Donc- so Ferre atondisi martyr wana te, nga na yo banoko baza. Mais bino mpe boyaka Ferre Gola atondisa aéroport ya Ndjili te. Émission. Pleine mbula de 6 heures Ouais, à 20 tozala heures mbula wana, ebeta. moi, j'ai des Mpona preuves. koloba noni, Ferre ateke umbu mabele eza ya baFerre, bato bakufa na bango te, ma batravaille sur tous les plans. En plus, Ferre aza na bagaulois oyo déjà asali bango plus de 18 ans, plus de 20 ans. Bagaulois baexistaka, oyo bazalaka na goya makunga, papa nanga. Bagaulois bakozala 120 000 partout dans le monde. Taka na Kinshasa, bagaulois bakozala 120 000. Bakozala. So tobeta concert na juin, mbula ebetaka te, eya na elanga yango na bino. Qui vivra verra le 23 juin. Tosisi, tokangi, topesi fungola bachinois, so bachinois bakokana. Merci, c'était la Gouv le Gaulois. Mais oyoka mpe badisque mosusu ti. Nayokaka. Parce que bamasa mosusu, bachroniqueur, basalelaka bino baanalyse, bazwaka mpe temps oyo toyokaki album Dynastie vol 1 nini nini, toyoka bona biso. Question na yo. Eh, o Dynastie mwa nini nini nini, bon, school album Tokos d oyo ebimi, oyoki yango te? Nga nayebi kaka na Congo towana album moko nango Formol 7 ebimi. A Formule 7. Formol. Formule 7. Formol 7, 7 erreur grave. Tika ngai na décortiquer album wana, eza na berere, eza Formol 7. Ezaka Formule 7. Formol 7 eza bapropos na ngai: 7 erreur grave, faux chanteur, monotonie, plagiat, bakopie Ferre, album ezotekama te. Oh, tika boye. Bon, jure. l'album Formol 7. Na coin partout na baboîte, bachetemba, je viens nanga DJ Oyebi Frank. ntango Dynastie ebimaka. Je viens na DJ Frank, on appelle ça beauté. Avantage ya Dynastie ezalaki nini? Eh. Première écoute ya bato babi sedi waw, nayebisanga bando bandi kotambola na yebisa déjà album yango eza bien. Te, featuring na ye na sere na biso ya Cameroun. E mabe wapi? Charlotte Dipanda. Kolandaka affaire na ye mana José ebomisa bango batuta na libanga tout. Ah, mais yo ondima, ondimaka artiste wana. Yo saka na ma to. Te, To ondimaka artiste ya type wana. Nzambe porta pemise avant promise na Te, tubela nakende kimase po te deja na kande papa José azoyemba na lingala, Ferre aye totika baje kokasa eloko kolanda yango, bakotuta na libanga te, bilandalanda te. Voilà bilanda na loba gouve le Gaulois. So na Mot de ndima la ba fin musicien par nini? rapport à cette émission. Na ndima ba musicien ebele baza. Te, Botala na ndima nalobi l'artiste oyo asaleli biso formule 7. Formule 7. Mpo nondimaka ye te. Côté danse, oui. Alors côté chant? Te. So chanteur déjà comment luka autotune eza mabe. Mabandaka na autotune te. Kasi pourquoi komi na autotune? Mpo monde ezo Abandaka na autotune, autotune eza ya lelo te, bima na 1900 et quelque. Mais ye abandaka nango te. Abanda nango déjà na ba studio. Na studio na banini? Tangelanga Parce que concert na ye ntango nini ya azalaki malonga pa ebeta na baba. Koffi Olomide. Tangelanga concert nini na ebeta na baba, Koffi Olomide akuvra ye. Mpo so Koffi azalaki exposé, anga aza na carrière oyo asalaki na Quartier Latin. Vie man na kuta yemba Ibrahim na autotune. Ibrahim autotune. Monde ekoma kosenga yango, alors yango l'artiste Yango na loba na loba loba na minute na ba artiste chanteur congolais complet, c'est Ferre. Aleki bango. Ayembaka sans autotune. Ferre abotama na autotune naturel awa. Oyoka nzembo Regarde moi, musique lyrique symphonique. Le même jour aza koenregistre yango sans autotune. So Ferre, so tobi tozongama, tosala analyse bien, nani oyo akoki kokóma na baniveau ya Ferre? Bakufa déjà. Pardon? Bakufa. Donc Ferre azaka ye moko. Kasi bimisa so omoni moto akoégale Ferre. Bovena biso Carlito ti lelo. Vie akema na musique chrétienne. Vie aza so na baoctave wana. Tosangisi bango nyonso tu. Te, Ferre akoyemba vie na biso Carlito ndenge Carlito aza wana, mais vie Carlito na kilelo akoyemba so Ferre te. Mpe maveri akoli yango baka Ferre akoyemba o, mais ye oyemba Ferre te, mpe Ferre oyemba mie. Donc Ferre azaka ye moko. Unique à son genre. Ambasi bourgeois. Ah, totika baventure ko, totika baventure. Babimisa album okata vocal na ye. Na beau problème oh, mais Ilunga leka mbasi. Mais bah non, Eloko elekelaka yango wana. Ya ilusa autaka danser malika mbasi elame momi cicatrice ya nzoto na ngai nazobelmaka masolo. Vocal ya ilusa eyembamaka mpe ebetamaka. Mpe ya ilusa bato bakasi azalaka na vocal. Ya ilusa azala même na nzembo samedi na kati ya eglesa pampanza yango abotami ya bomi mwinda ayebisi bamansera nzambe acilu bana ezalaka ya ilusa. Voilà, c'était la gouve le Gaulois. Quelques dédicaces dans Batutu Batali. Ayaki na tembe, efala zonga na tembe. Tata Elvis Masinga omoni Javel. Mais opesi concert nanga Virginie manga conseil te. Conseil nini Oh, mais okopesa? Ebandela mwa conseil. Azalaka na bavocat. Aotala biso na Côte Te, aza na d'Ivoire. bavocat. Soki pétrole, ofuta pétrole. So amonika porter plainte eza mabe te. Na kuna Côte d'Ivoire. Awa Ah. Il était agressé là-bas. Koffi Olomide vie na biso apointa danseuse na ye na Tanzanie. Asalaka boloko wapi? Na Congo. Vieux Virginie aza na badroit na ye Interpol. nyonso tu, aza na badroit na ye nyonso tu. Nga mpo na ngai, conseil na opesa eza te, asalela kaka oyo amoni. Soki abi akobeta yango kaka kaka ye, soki amoni akomema yango ekoma, amema yango koma milai kaka ye. Mais nga mpo na ngai nayebi eke eza distraction. Noko lokwa aza na actualité te, il faut créer base mpo baloba lisolo na ye. Mais omoni kaka ntango ofeka kotya biso bi tokourir lisusu. Te, ye aza na actualité, baformule 7 eza wana. Kaka yo moko nayebi so eza formule 7, ozoba eza formule. C'est bon, quelques mots de la fin et Ferre Gola azongela biso ka na mboka parce Aza que vraiment au four et au moulin. Aza na souci. Aumeli, aumeli vraiment. Tele pas de fois umela bongo. Obika to bato ebele bamanke. Tele pas des fois wumela Ah, bongo po bato ebele tant bamanke. toloba totikali kaka so na mois oyo na février po album na biso ya Dynastie volume 2 ebima. Donc il faut travailler au four et au moulin. Yango moni aza en cheval studio, baclip pour Sony vraiment acoince nika na bileka 14 fo album ebima. Yango moni le padre abima fo asala mosala, album ebima, bazosala mastering au moment où paza koenregistre koto mpe baclip. Yango moni ezokende be. Donc tous les Gaulois et Gaulois, rendez-vous historique, rendez-vous historique akozala te, rendez-vous historique le 24 juin. Le 24 juin ezali rendez-vous historique na stade de Martyr le 24 juin, samedi le 24 juin, rendez-vous historique na stade de Martyr, pentecôte de la rumba congolaise. Yesu bakobaka ye na de miyibi, tokokende na moyibi moko paradis. Tosilisi Martyr, totia yango kalina, topesi bachinois, okende koluka chinois bokozwa. Héritier alobaki bakotindika tindika yango, bakopusa yango, bakote bakingasani kuna. Ndako Bakopusa batindikaka te, yango. s'il te plaît. Bakopusa yango, bakote baéroport banjili kuna, mais tomona yango te. Parce Oyo que elekaki bino kilo te. bokokanga lisusu. Te, mais kokanga eza kutu bien mpo Martyr ezalaka na baporte, mais kotindika nde mabe. Ouais, c'est Biso bon. mona ndako bazotindika. C'est ça aussi, c'est ça aussi. Mutuka ndako jamais batindika. Batindika, mais Oh, ndako bakotya bapine jamais. alobaki azotindika. Ça c'est erreur. Soki biso tobi tokotya nde kadena po Martyr mpe batya yango kadena. Bango mpe bazonga lisusu te. Etalinga te. Etalinga te. Vite ata poli abetaka na imana kaka même stade wana. Vite azopola me baogane kaka na imana kaka na même stade. Eza makambo oyaka te. Yo kati so opole na stade wana, oya sobeta te, oya kobeta kaka. Napesi mbote nala tete akotala ngai ve nanga mozidi, bon chanteur ve nanga JDD. Napesi yo mbote okotala ngai Jani Sita Tonga Putubanga Motiori le gougou du temple. Napesi mbote na bato ebele batali ngai Armand Centre Ville Koko ya Liège. Napesi yaya kati mbote namoni vie na ngai Adolphe Depushi na agence ABDM fret aérienne maritime. Otie ozwi yango ya sire ya kosakana te vie na ngai Adolphe Depushi na kotala Gouve de Gola plus 243 89 54 36 918 ezalaki défense et sécurité lavage à sec nettoyage tobaluso na permanganate mais soki omoni molimo na ye eza ekende kokufa ekufa Ibrahim en désordre. Merci. Voilà, c'était la Gouve le Gola oyo tozalaki na ye tout au long ya émission na biso. Boza ebele, surtout l'agence Nzimakar oyo ezalaka bongo na Kin awa. Nzimakar eza wana mpona ba course na bino, donc à partir ya 50 $ la journée, ba voiture ya bien eza wana. Je pense que kala te bokozwa yango vraiment, bokozwa ba adresse complet, bokozwa ba numéro. Donc Nzimakar eza wana, soki olingi ocontacte Nzimakar mpona ba course na yo nyonso, tout plus 243 82 32 94 141. Nzimakar eza wana mpona ba course no na journée, c'est-à-dire outi na poto, outi par-ci par-là, oza na mposa otambola kitoko, Nzimakar eza wana ekotambusa yo kitoko. Nabosani te ye moko mpe patron ya Nzimakar, ye moko mpe le boss Nzima. Nabosana Nzimakar, nabosanaka ye mpe te. Nabosani te Gladys Lutete, sœur na biso moko ya bien na Brazzaville kote kuna, nabosani te. Vraiment, en tout cas boza ebele, boza kotala biso lisusu. La grande équipe de Congo Mokili, Arnold oyo asiraki bongo réalisation ya émission oyo. Boza ebele, naza kocontinue toujours kobeta ct ya Aline Mwimba, Dr Jackson Lubanga. Je vous aime tous. D'ici là, portez-vous bien. Bye bye.